Puis après avoir kosala 82 émissions contre Maison Mère, Ronaldinho a changé langage. Akomi koya lisusu, soki alinga zonga répéter lisusu na bato ya Maison Mère, mais finalement bazo comprendre te. Moto mosusu ebongaka avandi, azobeta, manager amonda ye kolongola liso na orchestre. Mais yo ezalaki nango kaka. Nge ezalaki mpena ke non, balingeli yo boule ke ye awa esimba te, aza trop lourd, il faut topousser ye dehors, c'était ça. Oh Faustina, chou de mes rêves. Bo, balingo lingo, Tonino Fernando. Pasi nyonso nakomona, faute na nga, nalingaka mingi yango wana. Bayebisi nga Ronaldinho wana eza palais na yo. Tosololi na le roi de la forêt, big boss, alobi azalaka na problème na yo te, soki oki ata lobi okobanda barépétition. Nayebisi bango: oui, je peux y aller, mais ce que j'avais avant, j'en ai plus aujourd'hui. C'est quoi monstre alobaki bakoze te na verambo ti jour satana die bakoze, mais lelo bazokoze, bayembi nzembo ya léopard, bakomi kokoze. JB Mpiana ye Werrason, bato badaya, bato bazoka, mais lelo oyo bakutani, bazokoze. Fabro mutu na yo oyo matete kisensu eloko moko, donc keba na bapiqûre moko, bato mosusu bazolinga bapikaka, on dirait non, eza nango actualité. Mesdames et messieurs, chers abonnés de Cleboa.com, bonjour et bienvenue. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous recevoir. Je tiens avant tout à vous remercier de vous abonner massivement, de commenter et surtout de ne jamais oublier de liker toutes nos vidéos. Et nous, en retour, on sera là pour vous informer, vous divertir à temps réel. Je tiens avant tout à remercier toutes ces personnes qui se donnent le plaisir d'aimer, commenter nos émissions. Vos commentaires, vos suggestions nous aident à nous perfectionner. Et merci beaucoup à Maïlé Dibos Pichou Mongaya. Merci à De la Nation, Tonton Banda. Merci également à celui qui est derrière la caméra, Jordi. Merci à toutes ces personnes qui se donnent le plaisir d'aimer, commenter nos émissions. Voilà, mesdames et messieurs, je ne serai pas seule aujourd'hui. Je vais recevoir pour vous un grand artiste musicien qui fait la fierté de notre pays, qui fait la fierté de la musique congolaise. Bobby Ronaldinho. C'est avec lui que nous allons dérouler cette émission et je ne sais pas lui dire bonjour Bobby Ronaldinho. Bonjour la belle des belles. En tout cas, pesa mbote na ba mélomane, ba fanatique ya la bonne musique, na ba fan na yo bazolanda biso. En tout cas, plaisir à trop, plaisir à trop. Namoni présence na la grande dame. Donc avec chaîne oyo déjà na leka moi trop, Cleboa. Donc bana poto, Luanda, Afrique, partout dans le monde entier, balinga Bobby Ronaldinho. Disque na bino eza déjà na ba plateforme de téléchargement, bokota, bokende botélécharger. Donc na remercier bino no deya mpo botiaki ngai force ya kosilisa makambo nasali mpe nasilisi, eza sur toutes les plateformes. Bokota nde ve na nga Chuke alobaka ve na nga Bokechu wa yambo, bokoto, bokoto, bokoto. Donc voilà, merci. Voilà, merci beaucoup à Bobby Ronaldinho. Je dirais que c'est un grand plaisir pour moi parce que c'est la première fois na yamba une émission nanga. C'est eza parce que oza na actualité. Parlons premièrement de l'évolution de ta carrière solo avant toya obetama solo ya album oyo eza déjà sur le marché. Évolution ya carrière solo, ça se passe bien, ça se passe bien, sauf que Ronaldinho na stoppaki na mama barépétition parce que j'avais eu vraiment un gros problème par rapport ya orchestre na studio na album. Donc orchestre na album, baséance ya studio na baséance ya répétition. Ronaldinho, il n'a pas des instruments. Pour bien répéter, tu dois louer des instruments, tu dois louer des instruments. Les musiciens, quand ils vont venir, ils doivent avoir des transports. Vous comprenez? Côté okende séance à studio, il faut payer des séances et tout nanana. Nakokaki kosangisa barep na studio te. Alors na stoppaki nanu barépétition, na entamé studio, na sisa studio. Lokola nasilisi déjà. King is Back esili, eza na baplateforme de téléchargement. Sikoyo na miniti oyo nde orchestre ekozongela barépétition mpo toprésente sikoyo album na biso oyo touti kosala, eza na marché. Mais Bobby Ronaldinho, wana eza l'une ya badifficulté ozokutana nango depuis oza président ya mouvement na yo. Mais biso nyonso toyebi, avant ya osala eloko moko, olongwa quelque part, soit d'entreprise, faut déjà prêt. Donc so tobi tocomprendre, c'est que Bobby Ronaldinho n'a pas de producteur, n'a pas de manager, azosala nyonso ye Pas de moko. producteur, pas de manager, personne, mais des soutiens. Bave na nga bayedaka ngai, oyo balingaka ngai bazotinda nga balare yango, ozokota bastudio, ozosala, parce que oza musicien. Comme il n'y a pas de producteur, comme il n'y a pas de manager, tu ne dois pas rester des bras croisés pour regarder des autres personnes bazosala. J'ai dit non, naza musicien, nakoli na kati ya likambo oyo etambwisanga monde entier, je suis connu, je dois faire l'effort de faire mon album. Et aujourd'hui ebimi, donc sans producteur, sans manager. Mais quand j'ai fini au studio, nakomaki bloqué quelque part par rapport ya distribution sikoyo ya album. Donc c'est un truc oyo naza vraiment habitué nango te. Esengeli sikoyo funa luka motu oyo akoki koaider, oyo akoki kodistribue disque na ngai, eyokana mpe emonana na monde entier. Po mingi basalaka baalbum, omona ebimi kaka na batv na baradio, mais sur les plateformes eza te. Alors nakutanaki na manager moko, ye nde aza distributeur ya album oyo King is Back. Nkombo na ye ezali Kami Ikuta, donc KM Pro Image. Ye nde moto asali distribution ya album oyo King is Back, ye moto atiango na baplateforme tout. Donc l'album est déjà sur le marché. Eza déjà na sur le YouTube, marché. Tokoki ozwa yango? Na YouTube nanu ekoti na YouTube te, parce que soki ekoti nano na baboutique, esenga nano boutique eteka, après ekota na YouTube, parce que YouTube bato bakendaka mingi kotala, koyoka, téléchargement moko boye gratuit, tu vois. Mais il faut nanu toteka na baboutique en ligne. Yango wana omoni natiki yango wana. Donc toza na Kami Ikuta, KM Pro Image, ye nde moto asala distribution nango. Et puis tozotravaille na ba vieux na ngai Vasco Mabiala, ye nde moto aza côté ya marketing et puis donc promotion ya album wana eza na maboko na ye. Voilà, Bobby Ronaldinho, parlons un peu na banzembo eza wana. Banzembo nini eza wana? Bagénérique, barumba, est ce que bafeaturing mpe ezali? Ouais, nasali trois chansons, nasali trois chansons na générique moko. Donc nasali featuring na Sénégalais moko, Mister O. Toyembi nde na nzembo ya Humanité oyo ya Zwani Mayala. Et puis nasali mpe featuring na frère na ngai Jenny Répondeur, ayembi mpe na kati ya album. Oyo azala na Maison Mère? Ouais, Jenny Répondeur, ouais. Est ce que c'était très facile? Non. Oyo na ye bosala? Non, c'est la famille, c'est la famille. Nabengaki Jenny, aye. Yo kolongwa na Maison Mère, mais ogarda ba bonne relation avec tout le monde? Non, c'est la famille. Les loups ne se mangent pas entre eux et puis des linges sales se lavent en famille. Ezalaki baproblème. Aujourd'hui, on peut pas rester toujours dans les, toza focaliser na bamakambo bese eleka, on avance pas, to avancer. Donc Jenny, c'est un frère. Tu trouves pas que elukele problème? Non, eluki problème te. Biso toyebi Wenge ezalaka na mwa biloko moko ya te. Non te, eluki problème te, ekoma nango normal, ekoma nango. Le roi de la forêt aza papa motema monene. Je crois pas que ya kolandela so bamakambo wana et tout. Soki otali bien, omona neti générique ezosala succès lelo ya frère na ngai Héritier Watanabe, moto ya titre mo wana, c'est Papi Kakol Seboyo moto ayebisa ye ngango japonais. Est ce que azwi problème? Azwa problème itake koaider frère oyo moko ya libota. Mais je suis aussi Donc ekoma nango permis? Ah ben oui, bon, quand on parle de featuring. Papi Kakol akobeta ne epai ya Wata. Ake pa abeti na studio, Igo Sente pa kokende pa kitala mpe Déplique na studio boye, azwi mpe Sente, abeti, eza rien. Nga mpe nakozala jour mosusu nabeti tour na studio ya Déplique, ya featuring te, ya rien. Nake tale boye, ba okoti wana bia motu nanga bakere yango ya ndeni, zela nano pa okoti, oyembi na yo, ezalaka problème te. Lelo nde bato mingi bama okanisa featuring il faut luka kaka. Non, parce que soki musicien aza na label ya mutu, avant ya koya. Non, Jenny aza na label te, aza na label te. Aza na Wenge. Aza na Wenge, eza orchestre ya société, eza société oyo abetaka kuna. Donc quelqu'un qui travaille à l'Onatra, il peut aussi travailler quelque part. Soki akola peintre bâtiment, mais je travaille à l'Onatra, na master nanga moko Fropex Fiston Nimi, mwana Swede, azali ingénieur, atongaka bapale, mais il travaille dans l'Onatra. Soki obengi na mapale, aye kotongelo, mais il travaille. Dans Onatra. Donc ça veut dire eza nango te ke oh non, parce que c'est à moi nde Junior azwa problème. Naza mbuma mabe te, naza mwana na bango, epi mwana oyo emeni atikela le roi de la forêt, oyo ye moko papa kote na studio. Ah, big boss le roi de la forêt, autorité mpo na Werrason. Ozo comprendre? Mais lelo changer langage, hein? Akoti mpe nalobi Obama Abdul yoka Ronaldinho. Bon, mwana emene atikelanga son langage na change, nalobaki nini, na change nini? Nalandi na baémission mosusu osalaki, bacommentaire ya bainternaute balobi après avoir kosala 82 émissions contre Maison Mère, Ronaldinho a changé langage, akomi koya lisusu soki alingi azonga répéter lisusu na bato ya Maison Mère, mais finalement bazocomprendre oyo te. Bato ya Maison Mère balobi sala carrière nao, baza esu na mposa nao na Maison Mère. Wana bato ya Maison Mère wapi? Eh, so olingi comprendre bien, naza na émission moko nasalaki na frère na yo, eh, Badinga, eh? Nasalaki na Dieu merci Badinga, eh? Soki batali émission wana, okomona bacommentaire ebeti baka. Vous comprenez? Bacommentaire wana, parce que dans cette émission j'avais parlé que non, ok, répétition lobby, mais faut voir comment sikoyo Wenge eyaki ketalaka bacommentaire émission wana. Donc baza na besoin na nga mpo posa na nga esilaki bango te. Yo moko ozobake Ronaldino, sikoyo ntango olongwaki Wenge, soki ozalaki préparé te mpo oza na producteur, toza na moto mosusu ebongaka avandi azobeta, manager monde aye kolongola liso na orchestre. Mais yo ezalaki nango kaka. Nge ezalaki mpena ke non, balingeli yo boule ke ye awa esimba te, aza trop lourd, il faut topousser ye dehors, c'était ça. Nalongwa na volonté na nga te. So bakoyina nga mpo nini? Non, bafanatike nde babengaki ngai, bayebisi nga: "Ronaldinho, wana eza pale na yo, tosololi na le roi de la forêt, big boss, alobi azalaka na problème na yo te, soki oki ata lobi okobanda barépétition." Nayesi bango: "Oui, je peux y aller, mais ce que j'avais avant, j'en ai plus aujourd'hui. J'avais ça, j'avais ça, j'avais ça, j'avais ça, 12 ebetama, baplan ekenda." Vous comprenez? Donc avant de réintégrer, il faut faire aussi ça et ça et ça. Pour moi, ils m'ont dit: "Oui, on doit faire ça, mais prends d'abord ça, fais quelques émissions pour nous faire voir vraiment si réellement tu dois réintégrer encore l'orchestre Wenge Musique à Maison Mère." Et par là, nasalaki émission na confrère no nauti oloba awa. J'ai dit que donc répétition, mais il faut voir des commentaires. Mais par après, il fallait maintenant finaliser baidée oyo tozalaki nango ndenge tosololaki, mais esuki sikoyo bien te, comme on dirait ke okende nanu, sala nanu boye. Nde naye komona te, nayebi te na album na nga, il faut ebima. Namoni bato oyo bayolekisa nga mpe temps. Tika nabimisa makambo na nga. Mais eza te ke non, j'ai la guerre contre Wenge, non. Wenge eza pale nautaki. Nga aza déjà werrasonique, nga aza werrasonique, nga na Wenge te. Bawenge baza, nga na fanatique ya Wera mpo nakola Wenge. Oza comprendre? Nakola we omoi. Bato mosusu bakozala mpe atofandi liboso ya ordinateur, aotya commentaire, aofinga nga, on dirait ke ye nde Wera. Ye Wera te, mpo nga mpe na miti napesa bafani, nga mpe naza Wera. Vous comprenez? Parce que moi je ne suis pas Wenge man, moi je suis Werrasonique, parce que j'ai aimé Werrason depuis quand ils étaient ensemble avec Bamasta na ye. Vous comprenez? Maintenant on a un orchestre, pourquoi Ronaldinho akendaki Wenge? Parce que atalaki Wenge ya Werrason, atali na place auti Victoria, ayoki banzembo, akalkile ya bino là par là, esimba bien. Mais nakei ekoti album, nzembo no ebimi, esali succès, allez, keto ebandi nde epusanga dehors. Mais nalimbisa nanga bagolf Lizola, nalimbisa bapapi Kakol, nalimbisa. Kasi bato basala audio wana na butu, batinda, bakosa mambo ebele. Nasi na pardonner nanga bango. Kutu moto ya liboso abengi nga mpona koféliciter ngai mpona album na ngai, ayokaki yango, c'était Papi Kakol Sebondo. Abi: "Félicitation, nayoki baplan na yo, nzembo ebeta na radio, nayoki boyembi na Jenny, en tout cas félicitation, mais salela yango mpena promotion." C'est ça la famille, ozo comprendre? Donc voilà. Voilà, Bobby Ronaldinho, depuis nayambi yo kaka nini annonçaki, j'ai reçu pour vous un artiste musicien et j'aimerais que asala plaisir na bandeko nyonso bazolanda biso à travers le monde. Kaka nde nalobaka, acharme bino avec sa belle voix. Soki akoki koyemba, bato basentir mpena que je suis face à un artiste musicien. Rose d'amour, rose d'amitié, fleur de vie, mon petit jardin. Oh Faustina, chou de mes rêves. Bo, eh. Balingo lingo, Tonino Fernando. Nyonso nakomona faute na nga, nalingaka mingi yango wana. Yokoma kotala kaka bafoto oyo bokangaki na mvula elekaki, mvula oyo ya ngai kimbembe mazunga ngolango mikana mikana wana. Nasangisi tous les solo vocal nayemba na Victoire epai ya King Kester, nabeti ndambu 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 ndambu, bavictorien basepeli. En tout cas, j'espère que cette belle chanson a fait plaisir à la crème de crème, Madame du cœur Annie Moussouloukou, et également à Deli Bossang et Souhaite, Papa na Winner. En tout cas, Bobby Ronaldinho, Karende Tobanda Osole, ils ont un point moko, on a noté qui est olobaki que oya maison mère pour osepela na Werrason. Obandaki kotala ye na télévision, tu te voyais un jour oyemba pembeni ya le roi de la forêt, bien que ekokisamaki. Et puis oyo nakendaki wana ezalaki ya liboso te. Nga nakenda Wenge avant Victoria. Jour roi David amati na podium, asala test, nga mpe nazala wana. Mais kuludimba nga, mama kuludimba ebandanga lelo te. Nga Wenge na reekei nde yango. Ngai ntango roi David atemi koto, baanimateur koto, bachanteur koto oyo, Ronaldinho, il était parmi. Mais ntango ekomaki mambo ya wana mpena kabose na nsima koto boye, otali ba J3 baza wana, otala kuna mpena e balie badan, donc okomeka te. Ye moko tala kaka bato oyo namoni bakosala nga daichu si nasali na ngai pas en arrière. Mais bien que aussi Wenge maison mère, mais naoyoka elobeli ya bato ya Victoria kikikesande eza makasi. Mais eza idéologie né grandi na kati ya palais wana. Mais qu'est-ce qui fait aujourd'hui oleki, osali, oleki na maison mère, osali plus baton mpe na maison mère, mais soki le roi de la forêt azotanga kombo na azobengola ya musicien ya Victoria et non ya maison mère, pourquoi? Non, par rapport à quoi? Ngai azali lokola bamusicien balongwa na baorchestre mosusu mpe baye Wenge. Ngai nayaki Wenge mpena na recommandation, mpena ezali mpenaka bato ya Bandundu, bafanatike ya Kester, bave Pachi Opanda, ozo comprendre, baexcellence Nero Mbungu, bakonzi, mon papa que je sali, Jonas Mbese, ozo comprendre, bave nanga ba Lievin Kasese, Balouvain Kalunda, bavandaki mpe babino Ronaldino afa kende wana po tomoni nde bamusicien bazolongwalongwa trop, il faut Ronaldino akende wana parce mopaya akoki kosomba zamba te. Nde yango nayaki kokende. Donc Wenge ezali wana, eza palais na nga. Nga moto nalongwaka nga, nalelaka, napleuraka na palais, nabeti mesa, me na fashe na yebi na odi esuti. Soki na baloko ya Keste, naza baloko ya Keste to babenga nga Keste parce que le roi de la forêt mo abenga yango mona Keste. Ah bon? Hey. Donc ça veut dire qu'il me voyait avec l'image de son grand frère. Le jour que le roi de la forêt l'avait rentré au studio, alati bacasque, ayoki nde nayembi, abi boyoka Ronaldino mwana King Kester mene atikela nga. Moi Ronaldinho, j'étais pas là. Eza eloko ebimi na motema na ye, mais esala bato mosusu jaloux par rapport ya banda bandi koyemba, banda aza wana, batangi nkombo na ye te. Parce que ezalaka mpasi oyemba, leader atanga nkombo, faut senga prési bwakanga na vocal na nga ti. Mais nga nasenga te na motema ya le roi de la forêt Obama Abdul Yoka Ronaldinho, bon chanteur, mwana ye mene ya Kester batikela ngai. Naza mwana oyo batikela ye. Ata nde nafandi bene otala na loin, babétise soki eleka wana, omonaka na osala baémission na koattaquer babétise wana, esalama te parce que wana eza palais na biso. Donc soki ngai nasundoli zamba, zamba omona na banyama babimi, oyo akebo, oyo akebo, ebulu yeke ekoti. Yango moni cette parcelle n'est pas à vendre. Donc voilà. Mais ebande koarrive mpe bien kozalaki na maison mère, de fois mpo banda obeta mpe mwa tour na Quartier Latin. Kobeta tour, oui, nana kokende tala vie Rambo de temps en temps wana, papa na ngai ti napesi bambote, son excellence Kofi Olomide Quadra. Papa boni na musique? Non, oh, mais emene ya oyebi te, na explique siko bien. Premier album ya Quadra Koraman, Kofi Olomide, son premier album, tu sais, il avait chanté avec qui? Il avait chanté avec King Kester Emeneya. Tu sais, la première chanson qu'Emene il avait chanté dans l'orchestre Viva la Musique, c'était la chanson écrite par Kofi Olomide Quadra Koraman. Donc vous avez de liens forts. Minyoko, minyoko, lozoto boye senza. Malusenza, oh. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous comprenez? Oh. Nzembo wana écrit par Koffi Olomide. Donc kombo ya Rambo, Rambo gang ya film emeneya. Donc ye na vieux Rambo azali kwa mapasa. Sikoyo ba Marie Paul, ba Werrason, ba papa chéri, ba petit na ye. Ozo comprendre eloko wana? Donc si moto amoni nga, omonaka ah mona emeneya. Vieux na nga Wazekwa so amoni nga monstre, omona kaka oh oyo mona emeneya atikela biso. Vous comprenez? Donc je ne suis pas quelqu'un à présenter devant les gens au boy. Non. Ce que moi comme ah moi na emeneya. Yango sikoyo nakokoma te boye. Solo komi boye face boye, face aka blague te. Vous comprenez? Eh. Donc opesaka ya memo ah mona emeneya tala figure. Donc voilà. Voilà Bobby Ronaldinho. J'aimerais oyokisa lisusu bandeko bazolanda biso banzembo ya album na yo, parce que faut basentir mpe promotion ezali de temps en temps ozoleka na bémission, yo nde opesa bato. Bamamanga nalela ye, Junior Tunganga nalova yo, Pao Tunga nde alobi yango na bolingo nga na kaka ye, napesa ya bolingo na nga ti ya suka ye, bisengwa mokili esukaka na nzela, chéri na nga Pao Tunga, na bolingo na yo nga na kaka yo, mama manga nalela ye, J'ignore Tunga, amour de ma vie, alingaka nga, nga mpe nalela ye, alingaka nga, nga mpe nalova yo, Junior Etunga, mobali ya vie na nga wana Junior Tunga. Titre ya chanson eza Las Vegas. Bato bakota eza kuna mama na champ eza na mawa, lyrisme, ozo comprendre? Soki esiko neti ya mifuniki ya beva. L'amour sa vie, l'amour sa mère, un peu de rire, un peu de pleurer. Pourquoi ozosalanga boye mwana mama ngai ye onga moto nalingako ngai ye yo mifune, moto nalingako ngai ye yo kia belva, moto nalingako ngai ye yo chéri ye, esika bolingo ezali molili ekɔtaka te, mifune kia belva, mon amour, yaka tovanda to oyo amour ya belva. Troisième chanson, donc nasali kaka rumba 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 rumba. Troisième chanson eza nzembo ya papa na nga Zwani Mayala Serter Boko de Kifulame. Zwani ye, Zwani yelele, Zwani ye, Zwani Mayala o nga bobi o nalelaka ntongo na ntina ye, pourquoi yobwakisi ngai ata bapele donc tayike malongi, mawa ye, mawa ye, mawa ye, mawa ye, mawa ye, bolingo bolingo ekomi mpe ya matindika ye, batindikaka yango na bato bakota bakei bayoka ngo na miziki eya mpena barumba ru. Donc rumba ru, ça c'est du nouveau rumba ru. C'est-à-dire, expliquer biso non. Donc rumba bena ya Ronaldinho, rumba ru. Mo ndenge Ferre Gola yabi o kimboka kimboka trap, quelque rumba trap. Nga sikoyo naye na ba rumba ru. Bobby Ronaldinho rumba ru. Voilà, Bobby Ronaldinho, quels sont les musiciens oh yo na bango bozalaka de très bonnes relations? Oh, nga presque tout le monde. Nga bato tout nazalaka na bango vrai. Sauf que tomonanaka te mpo nga na bimaka na nga mpe te, na noluka bamaster te. Bamaster mpe bayanga mpe kotala nga mpe te, mais de loin on est bien. On se connaît de loin. Toyebani ke wana kuna roi David, roi David wana kuna Ronaldinho. Mais na occasion esengi tokutana mpe tokoze, tokokoze mpo towela momi te. Tosala mpe affaire moko te. Mais avant tokoze, so tokutani, totala nano na loin na tena maka figure nini oza nango, so wana figure moko ya maka bakerolis na basimiglaire oyo nga mpe na vena avec face ya basimiglaire, so mo opesi ya bambila esobe, nga mpe napesi ya bambila esobe, mai tokoze ekozala te. Donc so tokutani avec sourire nde tokutana na vie na nga Didier Lacoste Mpoama, Ronaldinho leki na nga grand chanteur. Nga kutana ba na ba manda chante. Ozo comprendre bato nga kutana na bango. Eh bato neti ba musicien lokola ba Fabregas. Soki tokutani boye ezalaka danger, ya bengaka nga Bobby Stone. Koma tokokosa ndeni décor aza na bengelo master no décor na kebenga décor, mais ndeni namoni Ronaldinho aza wana. Oh ndeni nini, oh Marcelo Cavanda. Ozo comprendre? Mais soki namoni ko opesi ka nga na kotyela yango kutu ya plus ke yo, mpo mama nyonso tobanda yango, mais tolongola yango, tokóma na biso talaka. Voilà, Bobby Ronaldinho, album est sur le marché. Nayebi te ozomona album yango ndenge nini. Est-ce que ezo parce que okendaka mpe baboîte, parce que awa nani place oza, naomona lounge bar moko eza na se, nayebi te album nini ezobeta. Ah, place toza na Flat Hotel Winner, na restaurant Wimba Winner eza wana, et puis salle de fête awa epai ya Papi Business. Papi Business, futur honorable ve nanga Papi Business, futur honorable, tozosoutenir yo, bana tia motu na nsima na yo. Donc ye moto asalisa na kitoko oyo place tosala émission awa. Donc en fait Baalbum nini? Baalbum ezobeta. À succès sur le marché. Baalbum ebeta nango, mais nazokaka mingi babiloko ya libanda, biloko mingi libanda. Biloko ya libanda ndeni? Baalbum à succès. Bato ya baboîte bachangea, ekoma soki okoti na kati ya boîte, bakomisi biso nde babuba. Rumba ezalaka su te, yo moi nasali rumba ru na ndenge mabe te. Tokendaka chez Temba, tokendaka na Ngwasuma, tozalaka na le club, tozalaka na millionnaire, waka waka chekebe, waka waka chekebe, chekebe. Oh, siko biso totokomaka bacheke chekebe. Badisque ezobeta ya mwa moko moko moko. Neti ya banani par exemple? Bato to babimisi, ezobeta na mwa moko moko, neti bato babimisi. Nayokaki Fabregas, nayokaki Fabregas ntango asalaki, ezalaka nini, madesu na briquet, nalamuki na ntongo, nazotokisa maboko na briquet. Wana ewumeli quand même. Mais yango nazobaki mikolo oyo, sikoyo awa nayoki ebimi. Naomi Kemba, Naomi Ke Inos B aza mystique. Inos B, ah non, ah mystique. Il est vraiment petit comme tu le vois, mais très costaud. Eh, en tout cas Inos B, bato bakotala bakata mwa parti ya Dimitri, batindela ye emene ya kisimbi evalama na cause. Donc aza na mpifo, aza na mpifo, po plan wana ebanda kondeke blague. Namoni nga moko nakoti na boîte jour wana, azali na méchant, mais ntan nateyemi na bini, ozo comprendre? Inos B mpe Ferre Gola pa bimisi eloko ne kombo nango nini, Royaume Kunga, Royaume Kunga wana eza bien. Héritier Watanabe aza na 2 3 4 rumba moko ezobeta wa mpe eza kitoko, eza kitoko na sepe na banzembo yango. Déjà Héritier, déjà Héritier barumba na ye ezwa mbalenga très bien, félicitations na ye. Tokos. Tokos 2. Oyo ebimaki déjà en vente. Yango elandani na Dynastie, yango ebimaki avant Dynastie. Ah, oyo bayemba na banino. Ouais, eza bien. Eza bien. Voilà, merci beaucoup Bobby Ronaldinho. Comment on a Linganga bebe, linganga bebe, yango wana. Non. Oyo etombe, laisse tomber, mama na wana esi ebima avant. Yango ndenge nalingaka trop. Bon, oyo ebimi. Oyo ebimi sikoyo, non, nayoki te, ozo comprendre? Non, nayoki te, naoyoka yango. Fally déjà aza maître, aza professionnel, équipe nationale. Soki asali, aosala gauche te, aosala droite te, asala mpena makambo ndenge ezalaka, ocomprendre? Ye mpena asala mpena ya normal, aluka te ke oyo toluka ya vaseline te, ya normal. Oyo te, baalbum ya vaseline eza. Album ya vaseline mpe ezala? Album ya vaseline. Ah bon? Ebi c'est quoi album ya vaseline? Donc osali album, okesomba su bacarte mémoire, otie banzembo na kati ya bacarte mémoire, okekabolela bana bamoto mpo bato mona koza na succès. Vaseline. Il y a des gens qui le font aussi. Baza ebele, toko basali yango te, ezobeta te. Ah bon? Voilà, Bobby Ronaldinho, avant d'aller à la question, on a sous moi question mo awa. Comment ozo juger bato babimi, babandi carrière après yo? Bazalaka na barespect oyo biso tokola nango, biso tokola na barespect. Biso ntongo tobetaka na Victoria, nga ntongo nabeta na Victoria, eleson epai King Kester. Ferre Gola aza na Wenge epai ya le roi de la forêt, Fally Ipupa aza epai ya. Koffi Olomide, Quadra. Donc tona respecter bango tant que no ba grand frère na biso. Mais lelo bano baye, lelo so asalika mwa nzembo nde moko lokola Nego Di Maria. Babina File. Bina File, donc ye kutu aza na 5 sur 5. Aza na banzembo moko eza très facile à capter. Je peux te dire vrai, mo nde naya kona dino na pemia, donc nzembo nakoyembela mobimba eza ya Bina File. Ah bon? Et pourquoi? Aosala banzembo moko, pas trop de paroles dedans. Atie gimmick, ayembi moke, azongi awa, ayembi moke, azongi awa. Soki oyebi te, babengaka yango gimmick. Donc banzembo nde eza na gimmick, c'est facile à capter. Na félicitaki ye. Donc ye déjà mikolo ye mdaa na succès, ye mdaa na succès, mais atiaka na se na idéologie. Moni, succès ezalaka ntango ezoya bongo, il faut biso nyonso tolingaka yo, ozala respect, ozala poli. Wada ya Bina File wana, makambo na yo, succès, bakar mpe namoni déjà wana eza wana, oyebi oyo ya bobi moto azoloba. Donc ça veut dire makambo mosusu kutuko kakipa kotina mpe ntina te. Bajournaliste mosusu bamobenga ngo na tele, baémission ebele baoluka ondire bacu bakotonga osalaka parlementaire. Faustin, bato ebele bazotala yo, misusu bakomomona, mais pourquoi il fait ça? Zalaka full, zala full pema. Wazekwa monstre alobaki bakoze te na verambo ti jour Satana die bakoze, mais lelo bazokoze, bayembi nzembo ya Léopard, bakomi kokoze. JB Mpiana ye Werrason, bato badaya, bato bazoka, mais lelo oyo bakutani bazokoze. Fabro mutu na yo oyo Matete Kisensu, eloko moko. Donc keba na bapikire moko, bato mosusu bazolinga bapikaka, on dirait non, eza nango actualité te. Wana ngenge na yo, badisque ezobetanga mpe disque na ngai yango wana ebimi. Donc voilà oyo Bobi Ronaldino ya Bobi nde bobengaka toujours. Babetaki na Grand Hôtel. Le Roi de la France abengisa pa chéri na Grand Hôtel. Grand Hôtel eyinda mabe, oyebi ti balobanaka na bango, bakutanaka na bapesa na mbote na bagrand Hôtel. Mais kobeta lisusu na podium moko? Babetaki na concert na Martyr. Le Roi de la Forêt abengisa deya papa chéri na concert mo abetaki na Grand Hôtel, eleka nango mpe bien. Baobeta na bango, bazala na bango bien, ya nango problème moko te. Wana eza Wenge 4. Bazongisi su mwa musique elengi. Musique elengi na nini? Mwa actualité ya musique ekoma olala te, bapekisa mpe baconcert. Actualité minene bongo ezala lisusu te. Actualité eza nango, actualité ezali Fabrigas, bamusicien bazokima-kime trop na poto, eza actualité ti. Abengi ngai, ayebisi ngai, abi Bobi Stone, abengaka nga Bobi Stone, ye aza Matete, ayebi, abi Bobi Stone. Nayebisi na abi, mais Fabro, yo koma bato bakimi yo na France, omemi su na États-Unis. Ayebisi ngai, abi te, nalingi bavide, bakimakima, basila, comme ça nazonga, nazwa so bamisusu, naokenda bango Brésil. Ah bon? Donc naza na États-Unis wana, bamisusu bakimi, soki amvene azwa so baza awa, akenda bango Brésil, comme ça bakima su na Brésil, bakoma babrésilien. Mais ye ozalaka mouvement na ye te. Te, ye aza deya Fabo, akorecrute susu, akorecrute so bapeti baza ebele. Wana ozwa mayele, omoni teke akoka kofungola. Okomprendre eza actualité. So actualité nokomisa kaka no bakutanaki, bakangi photo, bakobeta na Martyr, bazalaka bapire master, badamaka ensemble, bakutanaka déjà, babeta nde kaka concert, toke tokota totala yango, esala biso plaisir. Voilà, merci beaucoup Bobby Ronaldinho. Tokomi na biso vraiment kosuka, kochuter vraiment na émission na biso. En tout cas, c'était vraiment un plaisir na ningo. Merci. Biso interview oyo. Qu'est-ce que les gens peuvent retenir de Bobby Ronaldinho? Bato baretenir kaka Bobby Ronaldinho, album na ye eza na baplateforme de téléchargement. Papa na nga Zwani Mayala, secteur boko deke fulami, benga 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 bato bakota batélécharge. Junior Tunga na Las Vegas, chanson na yo Las Vegas yango wana esi ebimaki. Eric Ngoma full vrai Joe, Eric Ngoma full vrai Joe, badédicace eza na kati ya banzembo wana. Bokotakota, bosomba album, bosomba album. Donc eza na baplateforme tout. LM Lycée Mokengedi, Mike Demo isile mboka tous, pepele ya mbetolo na mare Emili Nzemba, mama Likelemba Londres. Malgré tour na ngai odame Likelemba, mais ekomaka on dirait motu moko nano atie te, motu moko nano eye te. Ti lelo tour na ngai ekomaka, donc natantaka, mais nakodame kaka. Zwani Mayala, MD Boston, Chéri Moussibou, Tonton Maboula Bokulaka, LM Lycée Mukengedi toujours. Bato to balingaka nga, bana Paris, bana Belgique, bana Hollande. Nico Kolajo de Panama, ve na nga Nico Kolajo de Panama, ve na nga Nico Kolajo de Panama. Bokota, botélécharge, bana Château Rouge, Matonge na Bruxelles, na ya Lola, bamaster na nga bachabron, bajésus de Chango. Bokota master, bopaye, bokota, botélécharge, boyoka master na bino. Boyokaka Ronaldino kaka na basolo vocal. Bokota so boyokanga sikoyo comment apesi na kati ya nzembo mobimba ye moko. Donc mpona bato bakokanisaki Bobi Ronaldino alingi azonga maison mère, bayebaka eza yango malentendu. Malentendu ya faux esi déjà. Tozapaki déjà. Bana Wenge bakota, batélécharge, basomba album ya Ronaldino. Yango wana eza wana, ozo comprendre? Oyo bango bazela sikoyo, bazela nde sikoyo ntango na osala featuring na le roi de la forêt. Mais kozonga maison mère ezala so te, mais tosala featuring ya nzembo oyo nalingaki natia na Wenge. Mais naosala, naosala na Papa Chéri, naosala na Werrason le roi de la forêt, naosala na Verambo, naosala mpe na Déplique Pomba. Après nasali na Innoss'B. Comprend? Bill Clinton mpe plan moko boye ya show wana toye mpona album prochaine. Voilà. Donc bafeaturing wana ezoya, eza na album oyo ezoya, seke eza vraiment un grand projet. Wana eza projet moko ya monene, parce que après projet wana fonaka ebeta Olympia. Après projet wana fona ebeta Olympia tant que mwana yemenia, parce que Olympia wana eyebi biso. Donc il faut tozonga wana. Ozomona? Donc mais nga moko grand combattant, mais bacombattant bayebi façon ti soki toza na Kini, oyo toza na Kini po ani mpona mama baki combattant. Soki toza bacombattant, nga aza combattant nde nazala, bayebi nga mona mama na combattant tati na Kini, analaka combattant. Oza comprendre? Bapapi Colenga bayebi, barex Kazadi bayebi, bavelanga Chuke Wayambo bayebi ti tozalaki wana. Donc topelisi, totumbi, tolandi danger mpo na mboka, parce que après musique oyo tokosala, osuka na omona kaka honorable Ronaldino, ozo comprendre? Son excellence, po totanga mpe banchiki mo te. Master na ngai Wata, namoni azongeli mpe banchiki, peut-être bazala mpe na baprojet na ye ya kose lancer na politique. Azalaka déjà intelligent, tu vois? Donc voilà, bato basoutenir ngai ebele. Nayebi ke émission oyo Club oyo balanda yango partout dans le monde. Donc na États-Unis, 001 Jordan Yilu Mukanza na kati ya States, Jordan, napesi mare na biso bambote, et puis bamafanto na biso bamukanza kitoko. Jordan Yilu Mukanza en direct de 001. Excellence Nero Mbungu, honorable Daniel Nsafu Mvuluzi ya Bandombe, Junior Tunga ya Pao Tunga, Kami Ikuta ya Mireille Milolo, Sipi Mwela ya Boss. Donc voilà. Voilà, Bakota Bandundu, là je vois l'honorable Jean-Jacques Essou Biala, que je fais un clin d'œil aussi. Merci à tous nos abonnés de cleboa.com. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Continuez de vous abonner massivement, de commenter et surtout de ne jamais oublier de liker toutes nos vidéos. Et nous, en retour, on sera là pour vous informer, vous divertir à temps réel. Nous sommes arrivés à la fin. Merci à toi, Ronaldino, Merci de répondre beaucoup. Présent à mon invitation. J'espère que ce sera ni la dernière fois. Ok, merci, avec plaisir, c'est partagé. Voilà, merci beaucoup. Restez branchés sur cleboa.com. Merci à Maïlé Divos Pichou Mongaya. Merci à De la Nation, Tonton Banda. Merci à Maïlé Divos Pichou Mongaya. Merci à toi, Karine Okabe, à maman présidente, toi, Kouetou, moi Netou, bisous à toi. Et sans oublier la queen d'Adidas, Titi Étoile. De gros bisous à toi, ma copine chérie Evaristine Bolampeti. Merci également à Abigail Mumbouya. Restez branchés, mesdames et messieurs. On se retrouve au prochain numéro. Je vous embrasse. Bye bye.